Voilà, fidèles abonnés à Canal Congo TV, grand, grand, grand merci. Na bino nyonso boza ebele, boza kolanda chaîne na bino préférée partout à travers le monde. Boza ebele, je rappelle, même en Afrique, même dans d'autres continents. Vous continuez à nous faire confiance. Nous ne pouvons que vous remercier. Vous le savez, na Bethléem lisolo awa, il y a historique, il y a mystère ya Papa Simon Kimbangu. Bozolanda ba émission sur Papa Simon Kimbangu, beaucoup de choses se disent. Ndenge toloba boye, bana poto partout, ba Congolais si ba telema, bazoko défendre mabele ya Simon Kimbangu. Aujourd'hui, avec la polémique qui s'est créée autour ya mabele ya Minembwe, tout le monde a clamer haut et fort que le pays, la terre de Simon Kimbangu ekoki kozala balkanisé te, ekoki kozala cédé te, partagé te. Voilà pourquoi bato nyonso lelo éveil eye pour que ba comprendre vraiment le combat, le travail, le ministère de Papa Simon Kimbangu. Aujourd'hui, nous allons vous montrer, madame, messieurs, ce qui s'est passé le 3 octobre 2020. D'abord, je rappelle que le 3 octobre 1921, c'était la condamnation injuste de Papa Simon Kimbangu. Ba condamnaka le 3 octobre 1921 na Mbanza-Ngungu, epai ya Babelge oyo na ntango wana basambisaki na tribunal militaire. Mais nayebisaki bino que déjà Papa Simon Kimbangu juridiquement azalaka susu prisonnier te, mais c'est une victoire oyo bakimbangiste bacélébraka à chaque moment tokomaka na badate wana. Qu'est-ce qui s'est passé le 3 octobre 2020? Le 3 octobre 2020 ya so ezalaki commémoration ya 99e anniversaire ya condamnation injuste ya Papa Simon Kimbangu. Nde église kimbangiste, depuis avènement to depuis Papa Simon Kimbangu Kiangani, l'actuel chef spirituel et représentant légal, le paraclet, azwa commandement ya église après, bien sûr, disparition physique ya papa na ye, ayaki koinstaurer système ya célébration ya baévénement wana par groupe, par mouvement. Et le 3 octobre eza dédié dans la grande chorale des dirigeants. Tant tokomaka na date wana, c'est cette grande chorale des dirigeants nde ezalaka na mokumba ya koorganiser fête, et à travers le monde, les délégations se forment pour que baya kovivre événement wana na Nkamba, Nouvelle Jérusalem, esika wapi moto nyonso amataka pour que akende kofêter, kocélébrer événement wana pembeni ya mokonzi ya bule. E nde nazoyebisa bino boye, le 3 octobre 2020, Papa Simon Kimbangu Kiangani, bana jeteki, boyokanga soki bozolanda ngai, parce que bafête ya minene ya suka mbula na église kimbangiste oyo ya bamouvement après le 3 octobre ezalaka mingi jeteki le 24 décembre, parce que le 12 octobre ezalaka fête ya lingomba mobimba. Boyeba ke Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi pourcentage ebele na la grande chorale des dirigeants, 300. Jeteki azwaki 100% l'année passée. Lelo nde tozoloba boye, grande chorale ya dirigeant azwi 300% par rapport ya ndenge bamataki ebele, ebele, ebele. Or toyebi bombanda oyo ezalaka entre dirigeant na Jeteki. Qu'est-ce qui va se passer le 24 décembre? Est-ce que Jeteki akozala en mesure ya korenverser vapeur? Mpo Jeteki amesanisa biso baévénement ya minene avec bantintani ya makasi, mobilisation koloba te. Alors toyebi te, cette fois-ci, est-ce que bana Jeteki bozala d'émission, bokokoka kolongola eloko oyo déjà akotisi bino niongo? Mais pour l'instant, je vous laisse vivre quand même l'ambiance. Le matin déjà, il y a le 3, bomona ndenge bambuta ya la grande chorale des dirigeants baassociaki bambuta ya bamouvement mosusu, ndenge ezalaka momesano depuis un certain temps, pour que bakende kosola na mokonzi ya lingomba Papa Simon Kimbangu Kiangani mpe bazwa bâton de commandement, bazwa mpe nguya oyo ekopermettre bango bakumbela malamu organisation na bango ya fête. Nde le 3 octobre na ntongo, bakonzi ya dirigeant na bandeko na bango oyo babengisaki ya Jeteki, ya Fluki, bakendaki komona le chef spirituel, son éminence Simon Kimbangu Kiangani, pour que bayoka ye bango mpe bapesa ye oyo ezalaki bongo posa na bango, pamba te ye azali tata, ayoka koyoka posa ya bana mpe apesa bana mateya mpe mapamboli mpo mokolo wana eleka malamu. Bolanda ambiance oyo eregnaki après avoir kosola na Papa Simon Kimbangu mpe bayebisaka ye likambo ya coronavirus, parce que papa ayebisaka bango eza petit problème, mais bango moko bareconnaître. Boyoka makambo bayebisaki Papa Simon Kimbangu Kiangani mpo na corona mpe ambiance ntango babimaki na kati ya résidence ya chef spirituel par rapport ya ambiance ya fête ya le 3. Regardez. Docteur Papa Simon Kimbangu nde docteur, badocteur nyonso. Place virus engeleka, tieka boye, virus ekimi, ezongi kuna kote bakorona. Te papa, biso yo nde moto opesa biso mayele. Biso soki tolobi moto akotika biso akokufa, mais soki bino Kana wambika. Oh. Voilà, fidèles abonnés, nazoyebisa bino que bato boyebi église kimbangiste te, bozolanda biso, vous pouvez profiter pour que boyeba ce qui se passe na niveau ya église kimbangiste. Mais les kimbanguistes qui me regardent, boyeba déjà que compétition monene eza entre dirigeants na jeteki, parce que ce n'est pas moi, c'est papa Simon Kimbangu Kiangani nde à côté dirigeant na 300%. Et je vous dis, le seul mouvement oyo akoki kolongola yango, seulement jeteki. Mais est-ce que jeteki akokoka? Bana jeteki, à vous le micro, à vous la parole, à vous l'antenne. Donc totala bino le 24 décembre oyo eza koya, ndenge nini boko beta pour que bino mpe bozala côté. Peut-être bokozwa mpe plus de 300% soki bosali plus que dirigeant, peut-être bokozwa mpe moins de 300% soki bosali moins que dirigeant. Mais papa JC, papa Jean-Claude oyo azali mbuta na niveau ya jeteki, azalaki na délégation wana, azalaki mpe na kati ntango bazoswana. Papa Simon Kimbangu Kiangani, ye mpe alobaki par rapport ya mabongami oyo ezali kosalema na ngambo ya jeteki mpo na fête ya le 24. Mais ezalaki ya l'occasion, bien sûr, ya fête ya le 3 octobre oyo. Je rappelle que dirigeant asalaki carton plein, personne ne s'y attendait par rapport ya ba Covid ndenge eleki, ba crise oyo eza, mais dirigeant a prouvé qu'elle est la grande chorale ndenge babengaka ye. Voici en image ce que nous dit papa Jussé par rapport ya préparation ya jeteki et impression na ye par rapport à cette grande fête du 3 octobre. Suivez. Merci, papa journaliste. Na komba Tata, Mwana mpe Molimo Centre, ngai papa diacre Jean-Claude Kimbi Nkanga, premier vice-président général ya groupe théâtral kimbanguiste Juteki. Na ye to toye milulu ya 3 octobre 2020, d'abord na lotomo ya mokonzi na ngai, révérend Sikonti de Mucheche Jean, parce que ali malade. Yango wana na ye koreprésente valablement na milulu ya 3 octobre. Ndenge oyebi, 3 octobre yali date monene, ezorappele biso condamnation à mort ya tata Simon Kimbangu na tribunal militaire ya Thysville. E ndenge toyebi, ebongisamaki ndenge wana, mais toyebi ete ministère public a interjetaki appel et puis roi de Belge nde bakataki le 19 novembre 1921. Elobamaki ete condamnation à mort eyali te, mais condamnation à perpétuité. Esengelaki bareléguer ye plus loin ya contrée ya Congo Central oyo toyei lelo. Yango nakendaki Lubumbashi na relégation na bato nyonso ye akendaki na bango na relégation, ndenge toyebi. Mais milulu ya 3 octobre epesama na ngala ya balanga nzembo, badirigeant oyo elobi bambanda. Mais biso loka bambanda te, toali nde bandeko, parce que biso na bango toyeloka bamapasa ntima na nzuzi. Na ntina mosala, c'est vrai, bombanda eli mabe te, mais toa bandeko, parce que soki biso na badirigeant tobundaka mpona likambo moko, toka lingomba. Je crois ba papa misato, papa Kisoke Lukelo, papa Dialungana Kiangani, papa Diangenda Kuntima Joseph, batongi lingomba oyo uta na Nkamba, mais baloni yango na Kinshasa. E bapapa batongi lingomba na dirigeant na biso Jiteki. Lelo tozosepela mingi parce que bandeko mingi baemboîte biso pas. So totali baflûtiste, totali Faki Koriki, Yelusalemi, scout, Croix Rouge, bamouvement nyonso toyebi kati na lingomba. Tozosepela mpo ndenge baba autre temps, autre mœurs, lingomba ezokola e makambo nyonso ezokola. Mais ndenge tolobi, biso na badirigeant toza toujours ensemble. Yango wana na félicité oyo toye. So toye pourquoi? Parce que. Tofetaki 60 ans ya Tshiteki le 24 décembre 2019. Bandeko na biso bayaki mpe ebele kotala mosala biso tokosala. Tosalaki mosala Nzambe asepelaki, bango mpe basepelaki. Alors eyaki lokola ndakisa mpo na bango. Yango wana mpe biso mpe toye na milulu oyo ya badirigeant, parce que lokola toli bandeko, toye mpe totala mosala, parce que souci yali moko na badirigeant na biso Jiteki. Toza na défi ya botongi Yelusalemi Nkamba. Yango wana souci ya na biso moko kosepisa Molimo Santu, pamba te maloba ya Papa Dialungana Kiangani Salomon: soki botongi Yelusalemi te, kobonga na bino yali te. Tala ntina butu moi topesi mbeka kotonga Yelusalemi. Yango biso toye valablement pour représenter groupe à côté ya baninga biso badirigeant mpona mosala ekosalema, parce que biso toyali ndakisa mpona bango, ko bango bali ndakisa mpona biso. Kolela biso yali kaka ete tosala mosala malamu, papa sepela, parce que toyebi biso nyonso ete tozalaki awa na décembre 2019 na 60 ans. Milio elingai malamu biso Jiteki tolokaki ete tata Molimo Santu, Tata Simon Makianga, ete papa ya solo sepeli, biso tosepeli, mais sunga biso koleka, tosala 5 fois plus, parce que oyo toya nango na 2020 le 24 décembre est constitué provision ya bafestivité ya centenaire 6 avril 2021. Tala ntina maloba biso bisike na Nzambe biso tolakaki yango, toa na défi ya kokokisa yango, pamba te na Ecclésiaste 5 verset 3 balobi: soki olaki malamu, okokisa yango. Wana moto azalaki na confinement, président général révérend Siko de Mucheche apesaki biso chapitre ya Matthieu 25 1 à 13 ya baseka zomi, po malgré tozali na confinement, mais toala baseka ya zoba te oyo bazalaki mafuta. Tozala maye to ya kolamuka, pamba te topesaki elaka malamu, tokokisa. Tala, banda confinement totindaki chapitre wana partout etambolaki mpe Jiteki eyali ena yango. Mpe tobakisaki Jérémie 29 verset moko ya 11. Tata Nzambe azoloba ete alobi: nabongisi bino baprojet ya bonheur, ya pasi te, ya esengo. Tala tina biso topesi mbeka na ntina mosala oyo tozali nango na Yelusalemi. Yango wana tosengaka ntango nyonso na bandeko, mwana nyonso ya Jiteki mpe azali abe te tolakaki Nzambe, twana devoir ya kokokisa. Soki toye mpo tozala pembeni na bandeko na biso, totala mosali kosalema mpo édifie biso davantage. Yango wana na ntongo toyaki biso nyonso, baplan généraux, tolendaki epai ya papa, parce que tala, toye na bafestivité ya 3 octobre, mais Angola baye te, Congo Brazzaville aye te, poto quelques rares personnes baye, parce que pandémie toyebi ndenge to emati lisusu, bamort ebandi lisusu, eli mpasi mingi. Tozolela epai ya papa akela biso maafungola, parce que toyebi ete misala mingi ekufi, bandeko mingi misala yali te, mingi bazobima te, kotambola yali te, bafrontière tozoyoka na Europe encore bamesure plus drastive, plus restrictive koleka oyo ya liboso. Alors eza mpasi mingi. Biso olela lokola Nzambe aza na ngambo na biso, ye abongisi na biso, ayokela biso mawa de manière à ce que bafrontière ekokofongwama, circulation ezala paisible, misala ezonga, mpo na décembre toya tosala mosala oyo ye akosepela par rapport ya maloba tolakaki na ye. Oyo tokopesa econstitue provision na yango. Na lotumu ya révérend Sikoyo de Mucheche, biso toyebi balandi na ye, toloyi boye: mwana nyonso ya Jiteke mpe azali ndenge tolakanaki, toyebi tolobaki ete na ntina ya 10 $ ya papa, biso tolobaki 20 $. Mwana nyonso ya Jiteke abokisa 20 $ mpo na mbongo ya papa. 10 $ te, mais 20 $. Mais tolobi te soki okokisi 20 $ te, wana 10 $ opesa te, soki okoki 15 $ opesa te, soki 5 $ opesa te. Biso tobi 20 $ ya papa. Mpo na nini? Oka tolakaki ye babi to relever défi tolakaki na ye. Yango wana Jiteki nyonso epai azali akende na section na ye, akende na mboka na ye, amona bata mosusu batiami ya Jiteki epai na ye azali. Totunaki liste ya bikateli moko moko, atala tranche oyo ya bango, part oyo ya bango bakokisa. Koposa na biso yali moko, tosala mosala tata Molimo Santo asepela, po soki asepeli, mapamboli kati na biso, bomoi na biso. Tala bitumba toza nango. Yango wana yango tolobi lisusu ete mwana nyonso ya Jiteki epai nyonso azali alala pongi te, atelema. Toza na Yerusalemi, tozolela papa ayokela biso mawa, afongola bafrontière, azongisa misala, po mpe bani maladi batelema, mpo moto ya malali ya nzoto kolongono te akosala te malamu. Apesa biso makasi, apesa biso bozwi, afungola mpona décembre toya tosala mosala malamu koleka oyo tosalaki, mpo soki asepeli, biso mapamboli ya nzela nde bomoi na biso. Tala message oyo toyaki nango kopesa na bandeko nyonso. Yango toyali awa kolela na biso, toyaki nano te, totiki mabolongo na se te, papa asunga. Mpo badirigeant baya, basala, baya ebele, basala mosala malamu. Soki ya sepeli ya mapamboli kati na biso mpe mokili mobimba, na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, amen. Voilà, madame, messieurs, fidèles abonnés, tosukisi numéro na biso awa. Ce sont des ambiances tolakisela bino, mais vous suivrez en tout cas toute une série, il y a une émission consacrée à un grand événement au sein de l'église par rapport à la date, il y a bon, le 3 octobre comme le 12 octobre. Ça c'est promis, c'est un rendez-vous que vous devez prendre au sérieux parce que tant que tu image wana, tolingi bozala abonné, bokoyoka ba révélation, bokoyoka batu mususu oyo bazo kondimela papa Simon Kimbangu, oyo lelo ba compris, ba comprendre plutôt le travail que papa Simon Kimbangu aza ko continuer kosala pona yo moto moyindo. C'est une église kimbangiste purement africaine, mais oyo mindele déjà ebele, je vous dis, baza koya kobeta ba tour parce que ils ont compris que papa Simon Kimbangu n'appartient plus seulement na ba noir, mais papa Simon Kimbangu et en tout cas pour toute l'humanité. D'ailleurs, je vous informe que bandeko ya catholique, comité laïque de coordination, basali prix moko baza kodécerner na batu, babengi yango prix Kimbangu Bakanza. Wana bango eza initiative na bango parce que bazo ko reconnaître mosala ya papa Simon Kimbangu. Mais sur le plan spirituel, soki tokei na dimension spirituelle, yo na ngai, est-ce que nous connaissons réellement Kimbangu? Ça, c'est une question que nous allons nous poser. Et vous, vous avez la réponse. Si vous ne l'aviez pas, suivez Canal Congo TV pour que boyoka mabombami oyo eza na kati ya ministère ya papa Simon Kimbangu. Je vous dis un grand merci d'avoir suivi ces numéros de Sukola Bango. Merci à Mananga Kapela qui était derrière la caméra. Merci na équipe Mobimba, Akiro, merci na Enoch, merci na Cordon Olivier Pissa, merci na Bandeko Bazana Nkamba, Maman Tétis, Papa Djumakozo. Merci en tout cas na ba journaliste nyonso ya Canal Congo. Ensemble, nous faisons un bon travail pour que tous ces pelissa ba fidèles abonnés. Merci à vous, la direction ya Canal Congo à partir de la France, n'appelle pas Clément, Maman Jeannette Samba, Bambo Tebele. Je vous dis grand merci et je vous prends rendez-vous pour les prochains numéros. Bye.